Toye awa na makuku mata makuku matatu, triangle, autrement dit pyramide. Pyramide oyo ezalaka mama, eh? Nyonso eza mama, nzete mama, moto ebotaka nzete ya manga, boka nzete ya paipai oyo nde ebotaka, eboti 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 ekaboli, eboti na nzete ya paipai ya mwasi, eboti na oyo ya mobali. Voilà. Ah, pesu mama, eh? Zero. Matrice. Mama, moto ebota nyonso. Oyo kokritike mwana, ozwi zero. Ah, zero azwi. Kasi zero wana, oyo koloba na azwi zero. Kasi zoba liboso mayele nsima ti. Zwa zero wana, tia na nsima ya 1 ekepesa 10, osombi eloko lie. Mais zwa 1 tia na nsima 0, soki okolia nini? Tokoma. Kasi baimite nini mutuka epo na yo mutu tiaka, Ba acide oyo ezocharge yo ozoyeba te, eh? Ah, bandeko, natalisa bino ngonga oyo ya sanza oyo kosanzaka, eh? Kaka menga kaka makila oyo bamibali baosala hémorragie, eh? Mama Kongo, batangisa bino oyo ezali yo moko kati na yo, oyo ekobatela yo na mokili ya se mpe na mokili ya likolo. Okoki komitanga te, ososolaki yo kutu ewutaka kaka epai na yo, ebatelaka kutu yo obimisaka yango. Bandeko, tomilinga. Okomona bato mosusu, quelle grâce, grâce ya mama. Okoki kobenga na 085 311 48 70, okozwa nga moko ma mikelamu na koyamba mpo nayeba lolenge oyo moto aza na posa ya kozwa oyo ezali appareil oyo mpo eservir nga na posa ya eloko songolo pakala naza na yango na ngonga oyo. Matondo mingi na bandeko bopartage video oyo, botuna bato, Moto oyo azobela Apollo, bandeko, ozwi mai bakoko na biso ya likolo ya katikati ya bisika biso sitele mutu libumu nalo pele pele nalo pele pele, pele pele nalo pele pele si oyo eza matoi eza na se, likolo ezali yango oyo, miso eza na se, yango oyo likolo ezali oyo emonaka, zolo eza na se oyo epemaka, Epemaka eza mpo zolo eza, monoko ezali na likolo yango oyo, na se mpe ezali. Bandeko, tozokoba, tozopusana, bomisosola. Mobali to mwasi oyo aza moyindo aza na bampe oyo naza kotalisa bino bashema oyo elobi bakitani ezali kaka ke mpo bososolo eza ngonga na biso. Natalisa bato mingi na lolenge mosusu mingi oyo ntango mosusu nakotanga nkombo te, na mosusu bakosepela te na ngonga oyo, kasi ngai wa bino nabimisi yango na pwasa, natalisa sikoyo bino ke ngonga oyo ezali ya bino, eza ya biso, ya bobiso. Ngonga oyo bokanisa ya bakoboya to kondima oyo shema oyo naza kotalisa bino ezali oyo mokili ya molimo ndenge esalelaka yango. Oyo boza mayele, bozalaka mayele na monoko mpona korepondre, korepondre yango mpe borepondre ngai. Mayele na misu na bino ya kotala eza pe te, mpona komona ke mutu na mutu na oyo aye vraiment moyindo sasumuka ko ndeko pangi ngo. Chiffre 6 mutu na si. Yango nani ayemba tu t'appelles yo fiotonton pour me dire je fioton parce que rien fioton fiotonton fiotonton fioton. Voilà. Mama Kimpavita tobeleli yo. Makambo esengeli balakisa bino, bazolakisa bino te. Bazolakisa bino te parce que bayebi ke eza yo. Yo okangaka mbula, obetisaka mbula, obetisaka kaki, osalaka inondation, mopepe, eh? Tremblement, eza yo. Na makambo ebele natangi te, moto eza yo, bomoi eza yo, nyonso eza yo. Bazikisaki Kimpavita. Eh? Kimpavita azali. Brazzaville, ni Kinshasa. Maman, t'es ma vie. T'es mon guide. Yaya Kimpavita, Yaya Kimpavita, Yaya Kimpavita, Yaya Kimpavita. Pas Brazzaville, ni Kinshasa. Maman, t'es ma vie. T'es mon guide. Yaya Kimpavita, Yaya Kimpavita, Yaya Kimpavita, Yaya Kimpavita. Pas Brazzaville, ni Kinshasa. Maman, t'es ma vie. T'es mon guide. Mbote na biso eza nga bino mamikelamu nabandi toza malamu mpo nga naza malamu makasi ebende kutu pete. Bandeko, lelo nga wa bino ntango molai nasengi ba matondo na baye banso oyo bazwaka ngonga ya kobanza na kati ya bolingo ya bana bakoko mpe bakololo ya biso. Bandeko, kokanisa songolo pakala kozala ntango nyonso malamu. Baoyo bakanisaki nga, baoyo bakomelaki nga ba message mpona le 2 juillet ya oyo toyebi ya kaka na biso Kimpavita. Bakoko bayaki kosala ngai ngolu, nakokisaki 9 jours na elongo na molimo na bakoko mpe elongo na nzoto. Bakoko bakobaki kosalisa biso baoyo ya bango, baoyo bamonaki oyo ezalaki lia mosusu kozala na ngai te. Antuka ngai mpe babino nasengi no matondo mingi. Bandeko na ngai, tokolobela oyo ezali confirmation oyo ekososolisa songolo pakala ke ngonga oyo ezali ya biso. Mpe bomituna mpo na nini mboka songolo pakala te ebeti keno Corée azala mpe comme Russie na ngonga oyo azwa puissance. Mpo na nini ezongi kaka epai ya Russie? Bomituna mpo na kolakisa bino motuna kaka natuni bino, mpo tokokɔta na mozindo, bokomona yango, mpo bososolaka eza ngonga na bino nde boyeba kotanga mokili. Bakoko baotangisa biso, bakokololo, bankaka, bankulu. Nzambe apungu tulenda Kongo mongali nzako manza pa mungu baba vidi mukulu. Mpe tokolobela oyo ezali bosolo na biso. Ntango nyonso mama ya kobota batalisaka, omona bazotuna: ah, okomi na 7e mois, okomi na 8e mois, okomi na 9e mois? Mpo na nini? Bazomona déjà ba effet oyo ezosala epai ya mama. Donc yango mpe tokotalisa bato ngonga oyo tokomi eza ya biso bayindo. Bayindo, bozala na assurance. Yango tokotalisa bino même na ba schéma, Mpo bososola ngonga oyo, mpo nyonso ebandaka na molimo, na molimo nde ekitaka na nzoto. Ntango totandaka nzoto, eza molimo nde esalaka, me molimo esalaka ntango nyonso ti ntango nzoto ezotambola boye. Donc eza molimo moto ezosala, eza molimo ya bakoko mpe bakokolo na biso mpe bazotangisa biso oyo ezali ya bosolo. Tokabola na bino bandeko mpo bofungola misu, mpo bozala na confiance ya bino, mpo etombola bobino, ematisa bobino. Tozopusana, ngai nazotalisa bino oyo bakoko batalisi ngai. Malgré tout naza na tableau te awa, natiaki yango na agence. Mutu mpo asala mutu malamu eza mpasi. Omona o ndenge balo limbisa, nde balobaka olimbisa, omona olimbisa te. Mais omona sikoyo mpo omona ke mutu asala malamu aza esprit, donc aza esprit, donc ye mpenza. Ye pena donc nde kuta aza yanke nde tolobaka. Omona osali ye kaka buzoba moko, ah bokutani ne kaka, ah yaya ndeni ya tomela ko, ah ya tolia, mère alambaki ya tolia. Bolie. Mais ye sikoyo ye azokanisa ye aza mabe, aboyi babenge ye na ya te toswanaki na yo, ye azokanisa aza esprit dire. Ye azokanisa aza yanke parce que batiaki biso mutu na se makolo likolo. Bon, avant nakoma nakoma epai ya tata Kimbangu, natiki nanu yango, nalakisa nanu ba video oyo nanu ekoki ko faire comprendre biso, donc nalakisa nanu moke moke na ba événement oyo ya awa ndeko na nga. Voilà. Oh là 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 là. Nazwa ba video bandeko na ngai, nga kokamwa. Natiaki yango na agence ntango nga nayaka awa, naosala 3 ans awa kala te. Bapesaki yango te, bayaki nango te, bon nayebi te, natie kaka entre parenthèses. Mpe tokotalisa bandeko na biso nyonso oyo bazali na kati ya kozanga koyeba, basosola nani oyo azali mama oyo aza pembeni na ye. Nguya ya mama Kongo, nguya ya mama, nguya ya mobali oyo azali moyindo aza nani, aza na nguya nini. Yango tokokoba kotalisa songolo pakalaka po mondele tolobaka yango, bakitani na biso balandaka pe batalaka pe donc balandelaka oyo nanu bayebi te po a inventer oyo si bayebi bakipa yango mpenza te. Kasi biso bayindo tomitiaka leti ya l'écart, tomonaka oyo bato nyonso bayebi yango nde ezali nzoka nde distraction. Bokabola bandeko bosolo oyo, oyo yo moko ososoli ke ezali yo, kabola yango mpe na bandeko bayeba banani bazali, toza na ngonga nini. Eza boye ntango tolobaka nzete bamatelaka yango bakitelaka. Ya yambo ezali Egypte, ezalaki grande puissance, nguya ya yambo. Egypte eza misisa, eza lokola fondation na ndako, yango nde ebandeli ya mokili. Moyindo ndoi ya moi eza kodia oyo bakokaka te, balukaka yango na lolenge nyonso me bakokaka yango te. Yango nde Congo, po Congo ezalaki mokili mobimba, bazokata, baokata, baopesa bakombo na bamboka songolo pakala, yango tolobaka Congo ya moi na Congo ya malili. Nde ntango ozomata okomona URSS nde ezalaki deuxième. O URSS ezwaki deuxième grande puissance oyo eza actuelle, eza Russie. URSS actuelle nango na ngonga oyo eza Russie, moment actuel oyo, donc bazobenga yango Russie. Nde okomona après Russie, lokola bazalaka na domination internationale européenne unie, basangana mpona kosala oyo ezali ya bobango, bazwaki passe na kowelawela mpe na bangonga bazwaki, bapesaki yango isa oyo babengaka États-Unis. Yango ozomona mpe isango eza mpe na ba U na ba S, donc baza bango nyonso elongo. Soso aleli, azotalisa bino ngonga, aleli lisusu. Isa eza troisième, comme États-Unis eza troisième grande puissance. Kasi yambo États-Unis ezala États-Unis, azwaki yango na maboko ya URSS oyo totie nanu nzete. Yango tolobaka nzete bamatelaka yango bakitelaka. Ntango ozokita, okokita na URSS. URSS oyo yango tozoloba actuel eza Russie. Bino pe botomboki, hein? Bososolisa bino. Ezalaka hasard te, hasard ezalaka te. Basoso pe bazososolisa bino. Boyoka, boyoka, boyoka ngonga oyo. Hein? Oyo tolobaki te, tolobi, hein? Tokoloba, tolobaki yango, tala lelo oyo. Russie lelo nde ezolelisa bato. Kasi na tuna bino bandeko, ntango ye deuxième akoloba, Russie akoloba, oyo ezalaki deuxième URSS, alobi Satan 2. Botunaka ete ntango alobaka Satan 2, bongo Satan 1 eza nani? Il faut botunaka ye ti ntango Papa Roma asali deuxième Bible oyo bakopartage yango te, mpo ngonga na bango ifwene esimbi te, kosimba te, mpo bango nyonso baza ini, baza kaka moko. Ndenge tolobaka, Kofi ayemba yango, musulman, bouddhiste, baza tout ensemble, fion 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 fion. Nzembo wana bolanda yango, bokoyoka. Donc nguya ya yambo ezalaki Egypte, oyo eza kodia na Bible oyo tolobaka ntango nyonso, ezali Congo. Soki bomoni bana Israele bakimaki na kati ya diblabla na Bible oyo tolobaka, Bible eza kodia, eza code, eza makambo oyo bakoko na biso ya bayindo baloba, mpe ya bakitani na biso mindele baloba. Bana Israele bakimaki Egypte, eza na ntango oyo tozotalisa bino, ntango ya tata na biso avant oyo tata na biso Kasavubu azwa oyo ezali relève. Babelge bakimaki, eza bakodia oyo tolobaka, bakode bakitani balobaka, oyo tolobaka eza kodia. Donc bakotia Egypte, bakotiela bino Éthiopie, bakotia songolo pakala, mais en réalité eza Congo moto esala mokili nyonso. Bayaki kose réfugier epa na biso. Bino moko bomonaka na bacampus, bacampus bamindele liboso bazalaki kotanga na ba oyo ezali mangomba, lisanga ya bana bakoko ezalaki mindele nde bazalaki na bakoko na biso. Ntango baye koyiba mayele, batie mutu na se, mpo bazalaki na barecherche na baoyo bayindo bazalaki koluka te. Bango bakomaki koluka. Moyindo na biso akoluka oyo eza ya famille na ye, esili. Me bango, mondele moko akoluka awa ke na Équateur, aluki azwa bwania, ake ake boye, mpo bazalaki na mission comme bamissionnaire nde bayaka. Donc nazonga mabanzo na bino mpe kende mosika. Russie lokola deuxième, oyo ye moko aza na ngonga oyo aza koloba Satan 2. Me botuna ye, Satan 1 eza nani? Mpo soki 2 ezali, seke 1 ezalaki. Satan tukutombele ye nde moto apesaka bangonga, Ye nde moto apesaka oyo Egypte, ye nde moto apesaka bamatière, moto asala telefone, colton, eh? Ye moto asala bawolo, diamant, ye moto apesaka yango na mabele na ye. Nyonso eza na nyonso, bafruit nyonso. Mpe tolobaka jardin d'Eden. Lelo bozotuna bapasa te, bandeko, ke jardin d'Eden eza wapi? Mpo soki bazokende kotala place bakunda Jésus na Israel, bandeko, me bozokontinue kosambela kaka Dieu d'Israel wana. Esika guerre eza, esika baarabe baza, esika baza uni na baeuropéen, oyo bomonaka Jésus, Jésus arabe azalaka te, me baza elongo. Yango mona basala domination internationale européen uni. Allez, oye, la bête est là. Loba, bête yango eza nini, eh? On est en guerre. Guerre yango nini? Yo France, yo oza na guerre, eh? Bana Israel, Dieu Abalayama, Isaac ya Jacob, bango kuna bokende, bachrétien bokende kobunda ti, bokende kobunda. Bapasie na bino baza koloba, eh? Guerre wana oyo Macron ayebi, bayebisi bino te mpa bapasie na bino, eh? Bamoïse babunda mpo na baisraélien, eh? Nzambe yango aza juste, balobi aza juste, mais aza ya baisraélien, alingi baégyptien te, mais azoloba na bino aza juste. Yo mpo ozwi kaka moyindo, olobi ke no te, Nzambe wana aza ya ngai ya molimo. Israel ezalaka ya molimo. Basala filme na se awa te. Makambo esengeli balakisa bino, bazolakisa bino te, bazolakisa bino te, parce que bayebi ke eza yo. Yo okangaka mbula, obetisaka mbula, obetisaka kaki, osalaka inondation, mopepe, eh? Tremblement eza yo, na makambo ebele natangi te. Moto eza yo, bomoi eza yo, nyonso eza yo. Bazikisaki Kimpavita, eh? Kimpavita azali, Okomona bato mosusu, quelle grâce, grâce ya Mama Maria, se gratana, Bazoyebisa bino eza kodia na Bible. Yo oza, oza Congo. Na kodia na Bible eza Egypte. Yango batiango kaka. Eh? Balongola yango te ndenge balongolaka longola ba misusu wana nyonso bakoma na Congo ya malili. Me bato nyonso wana baza na Congo ya moi, na Congo ya malili, eza Congo. Bomituna bandeko. Po bango bayokaka lingala, bayokaka nga. Po bokoki komona oh grande puissance ekomi Chine. Te babande bino po bayoki ndenge ba biso tolobaka. Mais totalisa bino pourquoi pas Chine, pourquoi pas Corée, pourquoi pas nini oyo ba ba ba, ba mboka mosusu. Pourquoi kaka ezongi sikoyo na Russie oyo ezalaki URSS po bososola. Biso tozokoba kaka kotalisa bino, bokanisa bakoboya to kondima. Bomituna kaka nde natalisi bino pourquoi bakoma na mutu te. Donc baza kaka na komata nde baokita, bakokoma te. Po mutu eza chiffre 9, mutu likolo 243. Ezalaka te oyo batielaka bino oyo Egypte ekoma lokola code ya 9 te. Yango monaka bansu batutaka tolo ke Israël wana eza biso ti na molimo. Na molimo nini? Boloba ta na code ya ti. Na molimo Israël ezalaka. Eza na makambo mosusu bakoma oyo ezobimisa na code ya eza biso, mais ba bande yango batiango lokola Israël po ba compliquer, po bango baza mutu na se, ba compliquer batu. Donc mwana melaka mai. Yango bomona côté moko babimisa donc likolo na se. Donc bakoko na so ba likolo na se, likolo. Balobi Moïse côté musu ba qu'est-ce que Moïse lokola mutu mwindu. Moïse ayebisaki bana Israël batala moi. Nzoka nde bango batala moi te, bakoka moi te. Bake tuna babe 12 heures babima te. Bake nango siko côté wana bakosi bango nde mutu ndire batala moi. Oh, bazwa 10 commandements. Voilà, wana bake na côté oyo ya biso sikoyo, ya kodia ya biso. Mais Israël eza biso te. Biso toza na code ya kuna soko ozomona ka Egypte etikali kaka moyindo. Toke côté ya rotation. Toke côté ya zoba liboso mayele sima. 0 esika mokili banda. Tokotala na Egypte tomoni 1 ya yambo. Congo. Totali mibale awa. Ezali nini? URSS oyo ezali Russie actuelle. Tango tozo kobaluka boye, tomoni Issa comme troisième. Tozo kokoba kobaluka. Ozomona. Tango eza awa. Montre ezongaka te. Ekoki jamais kozonga. Babotamaka na libumu ya oyo bino boyokaka bayebisaka bino l'univers, bakodi ya balobaka monde l'univers eza ebele. Donc eza mokila molimo, eza lokola Gombe, eza lokola Yolo, Kalamu, Bandal. Mokila molimo pe ezali ntango moto awuti na libumu ya mama, esengeli azonga na libumu ya mama Kongo oyo babengi mabele, oyo esika awutaki na mama ya nzoto oyo babengi amelisaka mabele. Mabele nde mokonzi. Mon père et ma mère sont mes parents. Voilà, bandeko. Moyindo milinga. Zala na kibomoto. Milinga. Sikoyo, soki eutaki awa, eye na mibale, tozo kokoma, kokoba. Mai ezongaka nsima te. Mai ezongaka nsima te, rotation. Lolenge nzete bamatelaka, yango bakitelaka. Nzete moko oyo akokitelaka awa wana. Awa pe bongo. Sikoyo, awa bazosala bino di blabla. Pourquoi bino moko? Awa bazoyebisa bino ngonga na bino. Tango ifwene, tango ifina mene. Eya. Mpeve koboma te, koboma ta bozwa maturité, boza komindima te. Bozozonga kaka awa. Eh, bakoko na bino basalaki nini? Bakoko na bino yango baza bakoko mpe ya bakitani. Bakitani bazotosa. Bazwi ba statue wana bango bangumamelaka yango. Bazwi oyo ezali kiboyo ndenge bayemba bapesa bango ba papier batia bakula bayembi pesa ngai pembe kamata moyindo. Balobeli bino oyo bino mo bopropager mpe bosepela bobimisa 32 dents. Eh, moyindo akoma mundele, mundele akokoma moyindo na ndenge nini? Nga nde naza na loposo oyo eza na 4 loposo na kati, eza na race nyonso. Bomona Michael Jackson te? Naza oyo nga naza na moi, naza na malili, naza me bango na moi bakokokaka te. Ngonga nyonso nazali, Na butu mpe na moi naja, tozala, tozali mpe tozalaka. Boni boni ngam nazala motu grande puissance, ngam nazala fondation misisa, naza mpe nakozalaka ntango nyonso. Oyo baza bakitani na nga, Naloba nakoma bango na eloko nini na malamu oyo bango baza nango, oyo nga nakokoma bango? Etango bolobaka yango, bopesaka bango nde mpeve, mpo maloba ezalaka na nguya, surtout ya yo moyindo. Yi kinia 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 kaka na biso kimpavita, kaka na biso mafuta, kaka na biso makeba, kaka zinga. Bakoki koloba bango bakoma bamindele na ndenge nini? Bango babotaka mundele. Mundele kinia akobota motu mwindu jaja, Voilà, bososola, eh? Nakozanga kondima na bino, bozosalaka boye, ezozalaka aleti bango, bozomona me eza bango te. Eza ngonga na bino, eza ngonga na biso. Bososola. Toye awa na makuku mata, makuku matatu, triangle, autrement dit pyramide. Pyramide oyo ezalaka mama, eh? Nyonso eza mama, nzete mama nte ebotaka nzete ya manga, boka nzete ya paipai oyo nde ebotaka, eboti, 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 kaboli, eboti na nzete ya paipai ya mwasi, eboti na oyo ya mobali. Voilà. Ah, pesu mama, eh? Zéro. Matrice mama moto ebota nyonso. Oyo kocritiquer mwana ozwi zéro. Ah, zéro azwi, kasi zéro wana oyo koloba na azwi zéro, kasi zoba liboso, mayele nsima ti. Zwa zéro wana, tia na nsima ya 1, ekepesa 10, osombi eloko lie. Mais zwa 1, tia na nsima 0, soki okolia nini? Tokoma, toye susu na mama awa na mutu awa, lisu na likolo oyo Egypte, Nkongo. Toke na mibale awa, URSS oyo ezali Russie actuelle. Toye na ngambo awa, isa États-Unis. Tokoya koto oyo esengeli koya koto oyo. Donc mokili ebalukaka. Atandele, tandele, atandele, mokili ekobaluka ye. Soki otiaki boye pa, esengeli otya boye pa, esengeli otya boye pa. Eza bongo mpo olamba makuku matatu. Sikoyo oyo eza likolo, yango ezalaka mpe na se, bandeko, mais eza après près. Yango tolobaka baza bakitani na biso. Lisu oyo bakotia bino mpe na front awa ti na mbunzu oyo bozalaka na troisième l'œil. Troisième l'œil esali pyramide likolo. Yango tolobaka bakoko na biso na se baza na biso na ngonga oyo, bakoko na biso ya likolo baza na biso na ngonga oyo. Voilà, bandeko, okomona lisu oyo, oyo batiaka bino na front awa comme troisième l'œil, oyo bakomaki kodiminuer yango na ba Ba artificiel soit disant ba tseke ba soko moto aza na, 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 na nini oyo ya bango eh? corps ya, ya virus eh? Nzoka nde bazo kodiminue, bazo donc bazo kotia yango donc kobebisa eh? Voilà, bazalaki na barayon na bango, voilà biloko na bango artificiel baotya kakao. Sikoyo nzoka ezalaka nini? Ezali mama, po biloko ebela eza mama, po mwana botama eza mama na mokili ya nzoto ya mama. Na se kuna bamama bazoyeba liso ezalaka oyo babengaka lidesu, yango nde liso, yango liso lidesu eza na mbuma. Voilà terme wana bato mingi bayebi yango, bamikolo mingi bayebi. Na se ntango bao ba likolo, likolo na se, oyo eza likolo yango mpe ezalaka na se. Voilà liso ezali mpo eza mokili mosusu oyo kokota mokili mosusu. Matoi kipakapaka, matoi eza eza koto, eza koto oyo bamama bayebi oyo ngai naoloba mpo bososola motuya ya mama. Voilà bandeko na nga, matoi ejali na se kuna na mokili ya molimo oyo balobaka mema biso na 7e, na 7e ciel. Mama aza kilikili na se kuna, okomona zolo ezalaka epemaka. Mama azoyeba mama nazoloba, bamama bayebi oyo nga nazoloba, epemaka. Voilà, epemaka, epemaka na ngonga na yango, eyokaka posa, emonaka yango moko, emona mpe ezalaka na monoko. Oyo eza matoi eza na se, likolo ezali yango oyo, miso eza na se, yango oyo likolo ezali oyo emonaka, zolo eza na se oyo epemaka. Epemaka eza mpo zolo eza, monoko ezali na likolo yango oyo, na se mpe ezali. Bandeko, tozokoba, tozopusana, bomisosola. Mobali to mwasi oyo aza moyindo aza na bampeve mpe mingimingi oyo ezali mama oyo aza na nzoto ya bomama, aza na mabele, mpo kati na mama tozomona oyo ezali bozwi kilikili nkili nkili, mpo toza banki nkikikiki courant. Yango nalobaka mpe ntango nyonso, bandeko, natiki oyo nano na se. Bayindo oyo baza bana mama Kongo, moyindo nyonso azalaka soki asiliki okomona azolenga yinga ye wana kikikikikikikiki, kanga ye, simba simba pa moye, hey, ye kuna, hey, burukutu ye, simba simba pa moye wana eza na nzela ya tata na biso Diangenda. Lelo engindi faki oye, lelo engindi moye te, biso tokomba ba arbitre, totalami na biso wana, toza konimbaka na biso, tozali kotalaka, tozali kokende wapi? Hey, hey, simba simba kuna pa moyen, simba simba kuna pa moyen. Mama Kongo, eh? To tata Kongo asiliki. Mpo tata eza kodia, baoyebisa yo eh? Motu te, liboka. Mpo ye nde moto asalaka nyonso, afandisa nyonso kati na ye. Motu te, azalaka motu te, awutaka epai ya mama. Okomona mobali eh? Baotalisa tata mwasi, tata nde azalaka mwasi, ma tata, ma koko, ma ma voilà, Makoko, makokololo, mai, moto, mopepe, mabele. Bazalaka ndenge nini? Voilà bandeko. Kikikikiki. Bazalaki kolenga po mama aza kilikili. Ndeko na nga, tozokoba sikoyo kota kokoma kota ba mama bandeko. Kaka na mabele oyo, mabele mokonzi. Mon père et ma mère sont mes parents. Mais pourquoi? Evandisa nyonso. Tokokoba koloba. Ba oyo batiaki biso songolo pakala mosika. Mais bakoko ba olakisa biso eza kati na yo. Oza mpeve, ba olakisa nguya na yo. Omisosola ndeko. Omiyeba. Po oyo yo oza esala. Soki jaguar, panthère, lion, léopard afandi na ba mouton, akoli ye pa bango, ameli mabele ya mouton, akomiyeba te, akozala pe lokola bango. Kasi soki amiyebi, akoleka bango na mbangu, na lolenge nyonso. Yango wana il faut miyeba. Moto moyindo otosa mama Kongo. Soki ozongi na kiboyo, okoyeba motuya oyo ya mama oza na ye pembeni. Bandeko, yango omonaka bato mosusu bakoma bilingalinga mpo bango baza na balandi ba doctrine ya bato mosusu, ba détruire, bayiba bampeve ya bamama, ba détruire bana bato mpo bayebi mpeve evandi epai ya mama, aza na nyonso. Mama awa mabele oyo mama eza na mai, eza na moto, eza na mabele, eza na mopepe. Awa mokili mosusu evandisa oyo elesaka ndeti mabele. Bandeko, mwana ntango azomela mabele, mabele wana ezalaka moto. Bandeko, moto wana eutaka wa wapi? Po ntango tozoloba mai, moto, mabele, mopepe, eza songolo pakala biso bayindo. Ekomi ngambu po bakoko bazotalisa biso oyo batiaki biso mosika. Okosambela ondire okosambela moto ya mosika, me nzoka nde yambo okosenga bapesaki yo pema, yambo okosenga eloko kutu eza nango na ntina te bapesi yo elongi, yambo okosenga eloko ya na ntina te bapesi yo kombo, yambo okosenga eloko eza na ntina te bapesi yo makila mabele. Bongo oyo moto akopesa yo kutu po pema baopesi yo te pa moto, bapesaki yango na mokili ya molimo oyo bango bazala bazali mpe bazali bazongisi yo kaka lisano na lisano. Sikoyo oza komindima te, okozwa ngo ndenge nini? Fo mindima kibomoto, omilinga ndeko na nga. Mabele ntango bazomelisa miliki milinga yango, mwana alingaka mama mpona moto wana ya miliki esangani na mai. Yango mpe okomona nini oyo totungolaka mopepe. Soki mopepe ezalaki te na kati, me nini elingaki ebimaka te? Mai na miliki elingaki ezala te, na moto elingaki ezala te. Mpo baza elongo. Mpo mopepe ezali na mabele, evandi na mabele. Ata osali ndenge nini, olali lelo, lobi 2 jours, 3 jours, 4 jours, soki otie tembe, Osukoli te, otie mwa moke boye, okomona motoki ebimisi yo mabele. Moto mpo oza moto nkikikiki, Oke milinga te mpo na nini milinga, Malamu bakoyebisa yo eza boyo bosolo, okoboya yango mpo na nini? Oyebi ntina ozokoboya yango? Mpo kolinga babenga yo matondo te, mpo kolinga babenga yo tata mawete te, mpo kolinga babenga yo noko bana noti te, Mpo kolinga babenga yo mame tata ekelamu te, mame ekelamu te, koko ekelamu te, kokololo ekelamu te, yango ozoboya yango. Kasi soki olingi babenga yo noko bana noti, tata ekelamu, kokololo ekelamu, nkaka ekelamu, nani nani akoboya kiboye? Mpo eza ye. Bandeko na bakitani batangisa film ya Jésus Triste, ezala nango ye te, tolobaka ezala ye te, yango tolobaka aexista te. Bazwa sikoyo négativité ya nkombo wana ya bisika oyo bino boyebaka te, bakode ya bakode basalaka, babimisi yango mpo ezala na énergie négative. Chiffre 6, mutu na si yango nani ayemba tu t'appelles yo fiotonton pour me dire je fioton parce que rien fioton fiotonton fiotonton fioton. Voilà, eza lokola lisolo ya nkaka zena, Nzinga kaka nzinga, Basie film zena. Voilà, eza na bapine nango nde bozomona boye, eza ya sika, nanu nasalela yango te. Nayaki na yango mpo nasalela yango, me natikali kosalela yango te. Na préféré na liquide yango mpona posa ya bapapier batia bacouleur oyo ngai nazali na yango, ndenge bakoko babongisaki deja, bayebaki mpona eloko oyo naza na posa ya kozwa bapapier batia bacouleur mpona kosalela na ngonga oyo tozali, oyo bakotisaka, oyo ezongi ndenge mokeli akelaki na ndenge tozopusana. Tokolobaka kaka ata ndele tolobaki. Tala lelo oyo, ndeko, soki oza na posa, osepeli na yango, okoki kobenga na 00 243 85 311 48 70. Ndeko aza awa na Kongo ya moi mo, mo, ya moto, okoki kobenga na 085 311 48 70. Okozwa nga moko ma mikelamu na koyamba mpo nayeba lolenge oyo moto aza na posa ya kozwa oyo ezali appareil oyo mpo eservir nga na posa ya eloko songolo pakala naza na yango na ngonga oyo. Matondo mingi na bandeko bo te boloke kokotisa maboko te, oyebi ke mai ekoma obima nga mpenza. Ah, bandeko, eske boyebi te ke mai etravayaka na moto, Maimona mona, Kitalatala, Moto milinga, Bandeko, ntango tobotaka, yambo tobota, yoka nsima makila moto ebima mbala moko. Mama Kongo, totuna kati ebandaka nanu mai, Yambo nanu kutu mai nakotisa bino na mozindo, bandeko, Lokola nzoto eza mabele, ezalaka nanu nini? Mopepe. Mopepe ebima, epesa force. Kimbangu kimbangu fula mwana. Mama aza wapi? Ah, mama nana akiti te parce que mama aza na ngomba. Babiloko mosusu totiaka kaka entre parenthèse bandeko, mpo bato mosusu baopetekisa. Tobeta lisolo ya nkaka kimpavita, me bato lokola bayebi oyo kaka bango nyonso bayebi, bamoni oyo bango nyonso bayebi, yango nde tosukola maboko, tolobi ee eh, eh, etikala kaka bongo. Moto akanisa yamba koboya to kondima, biso tosala part na biso. Mopepe yambo abota, mpo nzoto eza deja mabele, mabele ezofungwama, mabele esanzi ndenge monoko avo esanza, mopepe nano ezo voilà, mai na nsima makila ebimi. Mai wana bandeko, n'est-ce pas te? Mai wana tuna bato bayebi bokoko, bazaka na bokoko kino lelo. Ndeko na ngai, soki moto akobela sikama oyo elamusaka bato, sikama ya kolamuka na sikama oyo evimbisaka maboko, mwa olala eza te, oza kaka ya kolamuka eh? Soki bazwi mai ya mama ya bakoko na biso ya se, sikama esilaka, esili absoli. Botuna bato, Moto oyo azobela apolo, bandeko, ozwi mai bakoko na biso ya likolo, ya katikati ya bisika biso, sitele mutu libumu nalo pele pele nalo pele pele eh, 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 pele pele nabo pele pele, sitele mutu libumu nalo pele pele. Bandeko, liboma ngai ma bokomi na nyonso, bokomisa yango kaka soki ndenge nini, boyebi te. Ifale bapesa yango nkombo fu fu bango, mpo biso bamitu na biso nyonso ya kosala, bazwi babebisi bebisi bakombo. Nkosi oza kosi, ekomi okosi lokola mensonge. Liboma ma, hein? Oyo esali mokili ekomi lokola fu, hein? Na balu na bango bambwa ba liboma bafulu, Moi oyo bayemba batangi yango na Bible, Moïse, hein? Akendaki na bana na bango batala moi mpo na 10 commandement. Lelo ekoma moyibi comme voleur na ndenge nini? Moi ndo ndo ya moi, Bandeko, mai ya libele oyo moto abela polo, soki kaka batangisi ye kaka na misu, nye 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 nye, ntina te, eza na ntina. Bandeko, keba bilandalanda, biloko mosusu esalaka na babiloko mosusu, Bokomi okende ba Dubai, bokomi na barituel ya kolia, hein? Biloko esengeli bolia te, bafarata, mpo boyebi ke bakopesa no bapapier, batya bacouleur. Bafarata yango ya banani bozolia ya bango oyo eza na bacorps ya virus. Eh, bandeko, mais pourquoi moyindo? Sosola ndeko, sikoyo ozoyeba te ndenge sanza na yo ozalaka nango ntango nyonso na mwa me, nzoka nde ntango kutu obandaki kokotisa, ozobimisa. Est-ce zolo okotisaka ti na cerveau? Mpo zolo eza zulu, yango so omeli tumbaku, hein? Eza zulu, zolo zulu. Mongala akoloba moto, mokongo akoloba mutu, Bandeko, mais pourquoi ozomiyeba kotanga nzoto na yo te ke ozala ozali kozalaka ezalaka, Yango nde ezoprotege yo, ezoprotege yo na babatterie. Yango mpe topesi exemple na sikama, ezokodesinfecte nyonso oyo ekokuta wana. Bayebisi yo longolaka yango mpo oyo ozwaka, okendaka kosombaka bakisi oyo bato bondima, bakisi ya bakoko boboya, kongo bololo boboya. Kongo oyo bato bazalaki kokoka te, bololo komeka bango te. Lelo eh? Kongo ekoma sukali na moto nyonso eh? Nzinzi oyo ya, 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 ya nyama ya, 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 ya kele akopesa message keba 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 koto oyo fulu il faut bobongisa Eh! Ndeko, luka otanga, ezalaka na bangonga yango ifo esengeli nasala WhatsApp bamakambo mosusu na bando koyebisaka mama mama na temps oyo okomona boye ekebima boye eza boye mpo na boye mpo na boye mpo na boye. Kasi baimite nini mutuka ye mpo na yo mutu tiaka Ba acide oyo ezocharge yo ozoyeba te eh? Ah, bandeko, natalisa bino ngonga oyo ya sanza oyo kosanzaka eh? Kaka menga kaka makila oyo bamibali baosala hémorragie eh? Mama Kongo, batangisa bino oyo ezali yo moko kati na yo oyo ekobatela yo na mokili ya se mpe na mokili ya likolo. Okoki komitanga te, ososolaki yo kutu ewutaka kaka epa na yo, ebatelaka kutu yo obimisaka yango. Bandeko, tomilinga. Bakaka ya mbote ye, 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 ye. Boza bakoko na biso e, toya. Bakaka ya mbote ye, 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 ye. Boza bakoko na biso e, toya. Bakaka ya mbote ye, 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 ye. Boza bakoko na biso e, toya. Yenge frère, sister. Otep, c'est Kalala Omutunde. Je vous remercie de m'avoir rejoint. Comme vous le savez, ensemble, nous allons célébrer le génie africain. À très bientôt.